Corona ezaka ndenge yeli. Eloko libose bimé comme ça mukili yango te side bimé régné boma combien? Est-ce que bibembo ba tout bibemba maladie te kenana cercle so ba tout moli ba ba cimetière. Est-ce que corona repilé bango? Et alors Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Il faut mettre mi partout pour corona tchebi so tout ko ke mi-temps c'est la deuxième mi-temps. Na bana mikolo banane mutakotanga azate. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Nga on zomona corona na mikolo so ko ya to côté na compte na pharmacie neti bakini na 100 francs. Oh! On se met dans corona na obe no be ya corona. Qu'est-ce que nga kisi ko somba demi kiti somba ka de kinini. O ba ngo de 150. Ko somba na tike on a pharmacie na cher que somba 150 kuna. O me pe corona me pas corona zo bungma tulo mo pe pas et vide. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Ce que na ke ba na Congo to ba challenger. Et bele ba vivre na Kisasa sans makara compagnie. Mais ba se retrouver na vie. Et on a na vie que être congolais aux maman na leader ya ma sécurité. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Ebité marque pening forma biso. Pecha 8 zo tindeli pa otano de grand bon ceux qui mille qui le relecataire au kende tindati. Pas un intérêt li petit pelé ngali pa te pena maboko 200. Pecha beti kaki ke lipe banika na 200 monaka. Maman ba na ngaya na kendo toka no mal. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Ghislain Boulungu, MCT Images. Gardez un souvenir exceptionnel de vos événements. Faites confiance à Ghislain Boulungu et son équipe de photographes, caméramans et vidéastes professionnels et bien sûr passionnés. MCT Images, toujours à l'écoute de vos besoins pour les satisfaire, en France comme à l'étranger. Vous avez un mariage, un anniversaire, un concert, un shooting ou un clip ou tout autre événement à immortaliser, alors n'hésitez pas, contactez Ghislain Boulungu au 06 18 49 75 44 06 18 49 75 44 ou sur Instagram MCT International. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Ghislain Boulungu, MCT Images. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game, Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torchons et les serviettes. Hein? Nous on est serviettes, on ne dépend pas des torches. Gossip DRC News avec Jazz Kavoumi. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les bossés, ah. Voilà, merci vraiment à vous tous. Vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Gossip DRC News, la chaîne pas comme les autres Ndetulobaka qui ne mélange pas les torchons et les serviettes. Vraiment, merci à bateau tout va disposer à temps pour Rolanda Bisso, bateau va commenter surtout ma vidéo na biso et puis bateau va partager vraiment ma vidéo na biso ça la rabisso énormément bien là na monimba moro bateau va dada au long on a Suisse mais avant de dédicacer bateau va linga na rolinga beaucoup plus na nos invités na ngala zana lelo na zabonga Pasteur John, c'est-à-dire que Toli a pété, et Kotara partout dans Bandako. Un grand merci à Dadi Mavungu, l'homme qui avance le temps. Nous vivons l'époque de Dadi Mavungu, puis aussi à Pauline Vous, la mère de Jumelles, Paris aussi t'appartient. Sans oublier dans ce monde la gloire Ngafoula, et puis aussi à mon ami Megra Mangwana, Nazabongona, Pasteur John Toli a pété. Bonjour Pasteur. Bonjour mon frère. Bonne santé. Bah, ce que nous avons fait. Bonne évolution Makambo. Pour ça, ma cambuso qui n'a bien par la grâce. Au moins, que c'est pour la grâce de ceux qui ne m'accusent pas de nzamba lingio. C'est pour la peine de circonstances où ils ont qui m'a cambuso simbaté mais santé tout jamais. Si on comprend n'enga n'est pas ça comprend. Dans le biboui. À tes ceux qui ne m'a bien période de c'est la nettement les fils qui ont mon anaté. Kumi sans nzambe na ndenge ba difficulté yé me côté santé simbami té.
pourquoi ko boma nzoto ba betele maboko na oyo zui menzo rende santé na nzela pese le mbongo elingi yote ba mona na lokuma bisengo mbongo po ko kisa ba posa ndingi mukile sengaka mais santé très rio oya zo vibrer eza ko na sera corona tozo bata ma corona mais yoko kende cop na nzela corona e bimiseli mbongo po bato baza video moko o gagner nzoko na verto kutena libaba ya corona oya na mbongo to betele maboko mokolia ngo malamu te kena zanga na bata mabaseka mais santé simbami te yako moni personne nga relaxa batuke to comprendre kolo mukili mabe privilège ko mona nyoso bien n'est pas dit que ozana accès ko mona malamu pas peso privilège ko bonga saka senga nzambe merci na na tongo na loke copité santé la muki o sentir que non journée ngeza mala ata peso ko cop e simbe simba te soko zongi santé tungi samité le ba toujours merci Seigneur journal le pesité pour linga kité mais le quoi santé répondre c'est que le bien aussi tikala ka bongo na vie. Mais parce que phénomène bazolo ba phénomène corona ba misu ba lobi keza kanda ya nzambe na ebité yo pe apparemment za ramsel na nzambe rolo banini par là te corona izaka ndenge yeli eloko libose bimé comme ça mukili yango te side bimé renye boma combien est-ce que bibemba batu bibemba maladie to kenana cercle so batu moli bazana ba cimetière est-ce que corona ko pile bango et alors vous avez que ba side ba ya donc corona na mataki te za maladie ba pesi prévision to ba prévision to bata mato ça mais ko banga ngo makasi te comme si on ndem taliboso mkono te misupi bakutana na barabara na baninga mesui bango te nzamba protéger ba tunyo c'est le calcul ndenge na ye o pe ko bata makasi na ndako mais ezuyo keba tutikira nzambe temps yo mo eso saka ke bolinga ngapo na za kolobino bisonga mukile bese bino libakute lelo tozi mukite emeke vitesse mais lelo sifflet bete mi partout pour corona che biso tiro kwa to ke mita to c'est la deuxième mi-temps na bana mikolo banani mutakotanga azate balabala vide c'est d'entrer pas de sortie merci donc moi maman na mwana basi na confiance ité soko bimeka okendeka ta na toilette zongi na komobango komi na corona nati sozo comprendre oui ozana mwasa ke koteka tanga zongi mapeso bisi ezate kebe komiko corona donc mikolo so boboto eleka kokotsa corona sa oyeba ya moni mikolo peka ezama kamoko nzambe pa pesi biso précaution ya kotimbela ke keba ngande kolo mukili bo mi pesi na nyoso batei bino boyoki te me keba malade ye sans diversaire mais bozo sila siko ka suke komika to sambela siko pourquoi basala nzambe na siko babimi na valeur kalo basala nzambe basala pourquoi bakipa bango telera corona ko pesa bango ba faute o corona ye olobi nini fuka mela pays sala boy ngako na CP na passer walesa nenga sali initiative ko tuna nzambe selon et sengo ko bonga na été nzambe tchabana na eki kimia passer penda ba passer belle photo d'exemple mosala nzambe wa ndeko na ebisi yo mosala nzambe o nyosa sali acteur ko mikitisa pona ko luka nzamba sunga pe kende liboso to mukili na e vrai pasteur pour mutumzo mate ke ba famille ngana hein mais c'est ça mais na ko soka ke période de yeza période moko sombre et beti bisonyo surtout mabaku ata bakangi bino sang so ba bomi batika ata mutu moko ke no pesa rapport ke bisa bango ke koto bokosi là na corona pesa lo bima ata mutu suko bakotika ke akufa te na ngo po edife batu misusu donc tambaka na kenge puis keba en plus corona en Afrique na Europe c'est différent na bamboy comme sous différent par rapport à quoi merci ko bata ma Afrique est danger par rapport à poto ya poto mutu mtazaka pana et puis en plus vie à poto c'est na différence na ata mobola ko somba ba congélateur a provision so moni mutu ba kati corona taki na provision na ndako te na ebité ou bien za sala ka te ou bien bon na poto ba to tomba na ba poubelle na bango so ko fuyo kuta misini pe abia ba boa ki ba sepe ko liati oh liepe fou la poto voilà fula kichasa différence fula poto koleka ba wenze msupende ya nini fulu ga ya poto ah bon na soka kokuta pe fulu ondire koleka ta ba wenze msupende to tshela motema na te soza comprendre nazo comprendre yango na biso ka ke na vie faut faire attention corona to pesa ngo importance cité mais to yo kande ba instruction ba pesi pona koleka ko batama mais ko banga ngo makasi te pesa maladi nga on ezomona corona na ba mikolezo ko ya to ko tena compte na pharmacie na tibakini na 100 francs oh kono somela nga corona na ma obe no be ya corona ke somela nga kisi ko somba demi kit somba ka de moede de kinini o bata ngo de 150 ko somba na te on pharmacie na cher ke somba 150 kuna o me pe corona me pe corona zo bungma tilo mo pe pas et vide alors yanda ba chaque fois maladie on a sepela na ngo pe na kumisa ke nzambe ko tela pesa biso fever maladie moko zaka bipoti jamais bipoti boma mutu na lula bipoti na tembe nga maladie na senga ka bipoti bipoti o chakisi te bomaka te na zo bisa yo bipoti fema te na kamera mona Kongo pe ba sepela na ta simba nzela akenda kitoko koto kena bipoti batika donc base voilà mais pasteur
Et là, on est au rôle de phénomène de l'église, par rapport à l'église, c'est comme les a dit à quoi vision, ou bien on a prophétie. C'est plein de l'église qui me belé pour ma terre à Esalaming. Ngana c'est plein de l'église et Zanaba et Benjamin Nzambete. Ata pasteur Azane Mouyi bito Kosak. Mais ceux qui sont ma terre Nzambo ma terre parmi na kokosa wana malobazo bimisa et toucher batumsu moté mata ba kotimbele que faut passer ba kina côté bien pour ba qui kimia. Na te so comprendre. C'est plein de l'église qui me belé pour et combattre ma bope bimé belé. Si que ceux qui église bimé belé pour na redifer bato bazonga na nzela nzambe comment to la ramène. Ceux babare bimé belé tina ba quartier côté terre ba sopima pe ba tia ba kiti na poka comment to silika kate pour ça terre ba jouer. Et peut-être ça comprendre. Le partout qui sait retambola partout na tous les quoi batanda tanda ba kiti. Si qui sait c'est comme il foire mais salaire c'est malonga te balango rapendenge nini. On sait que na Keba na Congo to ba challenger. Et belle ba vivre na Kisasa sans makaro compagnie. Mais bah ça on se retrouver na vie. Et on a na vie que être congolais aux maman na leader ya ma sécurité. Ah bon. Garçon ça na Congo na 14 15 ans. Ana esprit koleka. Tous les batubana ba pays mususu. Âge ya petit 14 ans. Maîtrise à niveau secret via Zanango. Na ba pays mususu faut na 30 pour sa maturité petit wan. Mais moi na 14 ans na Keba yo bo se le ba tala yo. C'est pas ni bon. Na ebité marque a peine forme biso. Petit 8 ans tinde libre autant de grands bon ceux qui ce mille qui le relécateur aucun de trindate. Parce un intérêt li petit pelé ngali paté pena maboko 200. Petit petit kaki qui libre banika na 200 monaka. Maman ba nanga ya na ko toka no mal. Petit mbele que vieux na atali tous les quatre périmètres bénéfices exact. Et puis avec na kota na nous est-ce que vieux na monde na moni la aussi c'est moko la lipa to kotika. C'est ça. C'est pas kabato qui peut. Ah te atala état. Et petit ndeli pa ah ponami pa mama koko atini atini mapo elale ya lobi seki fia na moka te ba petit ba quantité que qualité so tini li pa mota fia le likolo arotika o petit ko somba na te somba pende ya maviki abike ko tele za mapela et là seki fia na moka te na pesi ba schéma de technique qui ça faut timbela o ça pays moko kwata ko ya terebi ya te tuna o ça makamoko foyebela mutasaka na mbongo ya mame akota leo liboso ba camarade te pour ça na mandat d'amena ko senga mingi akena mina ndenga raccourci masana ta jomo awa movema malewa c'est quoi qui ça ça place mon challenge tala so ko kita ko ma ko ne to kufa va baninga qui ça fait la vision comment moi na 5 ans zo fanda na maîtrise mko la lipa ko banda tongo cha zeli mama lambia poko bongali oui to zo mona ngwa so ba ki o corona to kitala to za na corona ya kala Yeba corona ezalaka. Tala. Na opesa ba yeba corona ezalia. Batekisa se ba sekarasu te mutu tu méchant dire matanga tiki na ndako lero wana. Tuna mutata lero. Oteno ka. Boka 16 ma ko pesa lero ka. Never. Méchant ba ma da katoka do yo na pointo na sa. Tala azaki. Kongo ezana ba méchant moko na ko sote awa to ya technique de guerre ya ke esimba kaka. Ya moni so ça nanda kwa bana ko peksa bango teka nyonso na ndako me ko teka TVT po so ko teki TV tuni bana balela ko nzala ler nyo vrai tata teka TVT pesa kuti bana ba osaka na taba otala chaîne bango taba che match na 20 mai tata sundola bana batala ko benga na bana ba tika ko tala o ba otala ba peso confesse na TV so ki me fufeza na mo so ki te tango bek na bana ba secret combien de to na ba TV ya bala bala ba teli ba otala yo kanti ba 5 ba TV bana nga balambite lero ba hôtel loko na balinga so meko pekisa bango matanga koleleye eye kamanga kuna papa ndikala bendango andi mabi mali bana taka machi okwa muyibi na pusa mutu doki ekotaki mais pas ne quitte munene TV fan mais bana ko bazana mokati ba hôtel TV ma pekisa schéma vie so zo comprendre nga ba technique de guerre donc ezana ba makamo fo ebaka yakomoni ba famille to yao so ebi ko débrouiller te pe simo kanzo kwa mukili nyonso inayo na ba professeur micro bazo bambela ka bato qui ça aux apia kate ba bimiso mutu mabe na miso batu comme so sala makamba okangondo na yebisi yo ndeki kuta pete zalaka mutu mokate na pila montre à disque bunga waka ye pourquoi le gossenga bango 100 francs au meminga ngambo nda pourquoi dio tene musulina nda même pour ba pour pas mikolo ba tala ba pourquoi mikolo ba comme ça la tora va baiba pourquoi zo funga mufinu ka nzunga libende pozo musuni pourquoi uteli vemele kilinga ngami me ngamo ko na nzungwa kilo ya ma famille ndena zipenga bitemu ponga mona meki mufiniku o senti que 1,5 kg na kizipe bien ça indice ko tenga ma pas bouger
mais pourquoi en tout cas c'est association na biso pourquoi ndenga funga mufini kunga so to lala na mutu na bitin et fait ça yem ta trienga mais na kainda kunga non pourquoi na batika yi on mi kono somba kisa pour terre méchant ya Congo kaka na osong ça vie ndongonanga to tika ko baxela baninga makambo to yebite po moni na danger ko sepelaka na malheur komeli mutu te yebaka yo posa lokola ye mabe na biso moi ma bénéfice que c'est lokolo poussa nango komo komona batu nyoso ndire bana se faut ça l'attention betebele batebele bana ba commune moko ko cholama babanda kuna te babanda na Gombe ba ko gérer famille te ko chola baninga or ba biteke mukile ko pe ko changer lelo basonga sima bato bazaka ba pamba na vie ba cholama nzamba sunga bango ba bonga ba boma manzo e simba ba koma pe na go vie ça change kombe basomba ba ndako ba beta tolo bango mo ba kolo panga ba teka ndamunda muti ba teka na coin bato kutu bango ba tekela lopango ba koma ko monela ba bango bino ba kolo quartier me ba pa ba moneli bino aya so minda ko beti matoro étage comme si bino ba boy na ibo so pa meti na côté na ngate sinon ti ba kota prison mais pe bo tekela ya bondela ka bino ke ba na vie mukili yeba ko ya presete mutu to azaitile zoba zate na bino ba famille bokabola bato bana ngalo ko batanga na nyamana bandeko na ngate ba ko tala bango ba ba illettré donc le ko mutu to atanga to komika voyou nde faux jivi bo divisa ba famille fa monta bato bo mona pamba nzela ba lekelela bo yeba te nzela bo mengo eza lokola nzela terminus tozo kende victoire yo di chance ko matana voiture ngata na ke makolo ta na umelis que vitele ko changer comme ndenge musupe ezaka victoire yeba ke place bokia fa bo kominga suka na rokoma et puis na robete lo kolia ya poko ate umisi na nzala melali saka malam ko bonga pokwa ça va bien kolenga na vite so kuti ba difficulté le kitro challenger na vie za na loi mutabo makanzoto na koluka afinga makatena bandaka bandeko ebele po kipara bango te même na kiti matanga ba peke respect ata ye na makolo ba na mituka metango ba otale ba okimiselo challenger ye wana comment ça na pia kama hôtel biso te personne na mwasi na ban leader zanga mbongo tika dignité umela omelo ka tato zanga mbwana lopango me bato banga so ba le côté lopango mais to ko tato so papa bino ça comment tata zanga mbongo me so banga ko ta lopango c'est que dignité ne comme si le kwa na mbwa schéma so c'est le magam na lo ba yeba mais so si litina to so mbi jipole ya avion aventurier mais ba mona mbongo aussi la dignité le kumba ko bambelo ndenge tika na dignité conseil na pesa za leader kufa fait connaître soda caporal so kufa ipo na guerre azanga pete me bembene ba tango drapeau ke ba makam na loba la ta drapeau ya pays la ta drapeau famille na yo donc la ta drapeau na te so comprendre na ebisi yo tikala na bende la famille muto a train yaya zo basala ka te libanda nde na bolole cheba masa na tanga te o kuna moi je suis diplômé gradué de mais ngape to ba pire maintenant na bourri mais ne pas dit que na ki bourri ki na ngabo kanga na tout boleki nga na ba mo ebele français ba anglais ba nini maintenant on côté na schéma calcul ko na vie na ko chaba 10 château ko le ka pe bino na engagé ba to kutu ba tanga ko le ka bino ba kombe ba travailler là non yebisa yo vie faut za la mbamba ming ba kantaso ba lati farese ki te ko ndena makolo ba bien bien yo boko le kanga na farese mais côté ba le makolo boye bité ngana ko na coupa farese mudinda mais na makolo jogo schéma so comprendre nga ko yeba o za technique de guerre nani yakina ya alors zo le la pena nani ozo pesa rapport na nani bino tu ba challenger yo joueur netinga na terrain ozo pesa nga faute yo faute tika kocha chiche biso yo sanga mata muke kita muke yo zo komandenge bele kocha moninga na zo beta lobi na ngate pona tika mutu mutavia s'exprimer schéma ya vie voilà mais l'invité technique européen ça va gêner les lots parce que va gêner pelebele ba na kichasa que musale ezate comment va gêner ba ko si yo musale ezate pona muto zo mona musale ezate musale mona na kaka nyama lokola fourmi azanga compagnie ba futi matin mabimaka na musa pe bana ba ke papa ke musala zo na lipapo nzi ya nzinzi ibongo yonanga schéma tala na peso piso nzamba tigeli biso jamais banzoku ba lula ko sala biso ko ya mutu eza privilège di jamais vie et ko ya ka foté so ko so ya mutu en tout cas batika yo ba te belle ba so compagnie technique té tala vie eza lokola match so ko ki premier mi-temps te dossier changer chez ma ben na biso na vie to bebisa lokola ba to ba ko luka test une équipe ba zoyer le roi coach a monique joueur à Sikaya coach na terrain bato ba yeba kala ba ngi équipe na ba muto ya test ba pe so passer yo pe so mone so me bité na luka ba le place des on a luka ba le remet la paix de gars ba ya na vie ba luka ba mbuye ba mongo tika kana point coach so mona ke e bi ba le so pe se passer deux un jour mona ka tiko to so kanyi ba le pas fin oh jogo c'est ça
tikala na poste avinzamba tshela yo bachola basekesa te koka lipango le kokuta pe opesa nga raison na vie mutu pamba zati na vie foyeba vie eza combiner lokola nzoto ebima moko ngani na tambusaka ngombe mutu tasanga role na ye era kolomba makola pe et maboka geste maboka na muno elle comme elle na mbimbi bango tu ba pembi maboka so ede muno ko kotsa dama sekita libumu bien na libumu pe bandi triage côté le katoti na kutama na mpo santé bima mala côté mtoti na kota farata après ça ba fouti chez ma vie so ko comprendre on a la technique de guerre ça les lâcher c'est facile voilà parce que na éviter le phénomène il y a vraiment une prophétie dans l'église na éviter est-ce que il faut que l'église pour la prophétie soit tout que na rende pour ça que l'église pour ça nzambe ko luka biluka luka te goigo inda senga makama minene babambele ko kibaka te ba ko solo filo ko la na ndoto batikilo facture kura nana kosi vie ça challenge affronto kutana ngata na kutena ange bipa na ngeo na courage nanga soko yebi vite bolali trop boko sela leluya kamani ba frère bakoma lokoso c'est de repia bi magate so ki kapande ba moni fufu batie molimo etinda kingaya wa ya yo molimo bato ke tala bango basambi la kotambe bato saka nzambe so yo mto sana nzambe tala témoignage parce que sambu sikolo mo ngate ba bagarre la vie ngaza challenger le roi lion na boya ko lia nyamazo ya ufele bomsaka ngava fona kima mbangu nalia tampuku mena courage na nga schéma vi faut être pena combattant conseil na pesa surtout quand mobile comment nyama ko la sauce engagé basi 8 ba bundela ke pas ça leader pas ba kinga sanza ki mutu na pile jo parce que schéma mabuka no prendre la makangulu mabuka na daya mais ça ba explication na carton de ba tio roulage to mona ba tale bele ça moi na sacha comme manager so l'équipe ya carton atongi yo fauché na ko sauter il faut aller lukela ye moko ye so so comprendre yo moko lukela yo tout na lelo ke ki mwana mke baception engagement pour mwana to ba 12 à 15 ati ba 16 17 maturité bandoya côté mindele 18 ba kenda randa biso to matin ba 25 27 après on peut ba va baza schéma kutu tu ba chance chez biso bazo bengana biso te pesa ba para ba père maintenant copine na yo moko ko beta mutu pozo ali po li ko mutikela kanga ko mama maman qui n'a pas fait chemise na pamba 500 fois ko la tate nebere comment na solo bozo comprendre ngate ndeko na mbwa na bina zana ana mbwa kuto boboko la lekio na courage pas pesa bomengo na famille sa yo yeba ke yo mwana mo oui na mona mbwa mwasi na lopango azoka zeme mobala mwana na kateme bana to bakota mi je ba ko bateka ka bana ta bazo teka bana mbwa biso mapena force que mbwa koti tala mbwa a rembourser patu bakolisa e boboko na ngana bafufu na kangi la bino ba wu na pesa bino bomengo kina zape mutu mala mbwa ba kundeso ba mama bana mbwa oteka zo mbwa bakisa na fufu mbwa pesa confiance na koloni a pesa remboursement bongo yo mwana nda bang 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 schéma ko ça na pesa yo dans la cette blague ils ont compté parce que eza mabe mpona yo nanga tomoni mabe eza na lote part mabe mpona nzela nzambe epekisi ndumba aza na part na lola te mais est ce que condition makambo akuta nango nayebi te soki so napekisi ye wana mpe na mbese mbongo tadebile asala nini foyeba mingi basalaki ndumba na esengo te alinga mobali moko atrair ya botsa ye mwana kima confiance azango na famille lokola kataka kasi mpona mobali anda pasundele me bapesa confiance na mwana kufa na ye atali kitoko esa bazobenga na nzela amitika te boniko boshishe na lengeli wana ka conséquence oshishe kote utiki mpe komo osalaki yo moninga na malewa ndale nefungula budo ozotonganga ntango ozobima ebi nzala ntono na barabara yo likoli kiloko tima soso na loso ndebeta pato ndele pato keba talo ya yo otumutazana mikumba nete so comprendre vie eza challenge ndeko napesa conseil kozalaka te champion kotalaka bakopa bato talaka champion koliko ozosala na onyamba pesi opesi pesa nde tout le mutu respect et puis respecter boulot ya mutu pesa obomba eselo ndenge okomona mutu mosusu na kare mais nzoka aza lokuta bafuta ndako matata mais mutu mosusu atambolaka makolo me aya na palate ape balokataire apparence ekosi conseil na pesi eloko bomiso na vie tobangi na bisi donc okimi biloko opesi valeur ya biloko moninga na solo mpo oki ekota bebisi moliango te soko bato batiki kolengo na nsima boki mosuni yango makasi me yokendaki na solo kobanga na solo komi na defete ya pamba schéma saela schéma kona sodoki kosa mikolo ya javina osere kende batyola baseka sepelisa bato bakopesa raison kope nange okosepelisa ote
Monsieur, moi, c'est mon ami, il faut fouiller. Faut pas mal. Alors, vous avez sa faute dans le scène. Comment on a le bateau, on a dit que tu vas suite, non. Na linga ko bonga mais ko lelanga te na kipakate na kenda na ko pona osala soki nzamba fume na ko matina rond point ko lenga na vite so ko lengi na vie tout ko manipuler esprit na comment patron tshembo na baka kufia fa comment mobola lera mabe na bana bele ba umeli kalike no pesa ngwa ah so ko bongite bolole mais batongo bazo bonga pe bazo umela te batu batanga te batina te ba lera mabe 95 ans parce que comment pia kera nuni famba adai kalike ngo betela nani tika kolom kila mema biso Schéma vika kwata yindi sa nani akina na et puis mikolo boma bikila boma bikila la lo kama minene ngai seki na leni aina na kokakate ya wangila te ngai kuna mesana yau na mesana le umani ngadole banda bo mwana wana soma chima 50 ko mikolo ba ngado yo so ngini mukia zima ya opira chem papier mo lo papier pembe ko mela mukia mukelo kwa neti alinga opira banda bo mwana Boko mpesoka kweli wana pompe azokuma longa so tongo la maya pompe kwa mais yo zanani yo chikito awa ukopika ah uzagabu ya no yebisa yo biso tiba kwatala omboka takwata biso to salela yo mona makam dala oza mboka la technicien so yebito ko bonga timkile yindi yindi biso tiba challenger nana kina nana bomona bata fete butute okenda ba babaro ezana kati ko bakangela te banzema vivere nyaka bacho bemaka ba safera butu na kutongo tomona ba na fete sapata yombo avec ami na fete tchango na moya utina ba coordonner cheba yombo apine sapata kutu kodoso ba na kanga ngona kusimbela ba bebuka nga batonga wana tena moye kate kubi tanga olata ngona fete soko yesa ka so fete kate na soko somoka kwa quand il regarde mon côté on a sabeta ba sete batona 4 heures quoi pour se remettre en repose prêtre yeyo ta sapata yombo wangando Oye, mais na bouton, tu as l'attaque fort. Kala, mboko sera entre bouton na moya. Mais na bouton ma kamto ma loyenge. Yo so ma cité na bouton mo ko miss. Na tongo be koko na bino. Ole la nana, so lekina action. Ça la bokende yo, tu bela na mutema kende. Et c'est lequel. Yo kutana ngo. Minda ba. So ko tibaro ba minda propre nge comme église. Conseil na PC. So côté na bar côté minda ba tia clair ce monde sa chemise nenge za leli c'est comme église. Ba les akana chez déjà. Et ça. Na pese ba schéma ko vivre. So yebitala. Ça vi mukidité o ningana te. Ah zambo nda kwata. Donc linga nzambe courage yebela. So za na quartier ba lingara. Le fundu mingi za na ba voisin. Yo tole matembe bimaka na ntete ba longela misu. Le baka so ça les zaki maka. Tole matembe. Yango basi yo. Koteka dilita ndakute. Oza ba schéma ko vivre tala. Zonga na temps. Vraiment na sepeli. Mais na ebité, yo lingaka moi ça za comment na ndako, moi ça yamba onenge ni. Te moi si fois na kei. Bana ba ko sa libele mais mobali libale zaka moi sine mobali. Basi mi batali mibali mi ba ko tala pembeni po baso ba tshaka na ndako ba négligent ba yela. Excès robota na mobali ya mitika. Auto ko lamba mobali na poko neti bwa kuteka na sola biloko. Biloko lamba ki sosa kumisa ki lambi ki toko ba kumisa na basi anda ondenga pexi ba ma peka. Ne lamba lambela ki malongola atkana sola milinga zo mbona sola milinga yo sepena mwasi ya bongo oh non sinon take libando pesi ba fille mbote bazana petit mwasi anuna kana stratégie côté la libala po mobala lemba été eloko sengi basi ya lilo soin ba ebité mwana ko sumba po anya mwana tina porte loko ezanya mwana na efa sepena po anya ndenga moni banzinzi bazo senga non mwasi foza na petit ata boza ndako mo esanga tina pesa ngo ordre Pépé ça mobile petit que soka uti musala mo abi mal susu c'est ça moi il faut ça na stratégie et puis c'est mbala ye ça kana maloba ko c'est malam ata promettait que on est loko mais nango te tenter nango une espèce a je changer té ba c'est belé ba ça na faut culture et là c'est na quartier que bo manki mobile nanga au fait na ba camarade mobile ya kuti bina pesi mbote baninga musu bandimi okolo mobile oboko ndima na je bisayo bo ça na TV botel ka théâtre pour te finir ça mo munene kolonda kwa ye or kolonda koma kolonda kuna ndaku na yemo po faina bapaya asota batanda ko pale ke pen lo ka kede schéma faux or kolonda kusoka ye yono mwasi papa ye bolonga makolo botika nza ko cortège après ya président ndena pesa ba schéma dala mobile nga autorité na sala et puis mobile malamu soka leki amoni ke mwasi azoki pena baninga abenga kete yake ça ko ne tipo leki il faut là Hollanda lokola leki o yete pas benga comme lokola licho ndire ba saboter na pouvoir so benga masi na code ah ni nanga na chaki bezawa ilaksi ke longwa kuna ya katala pe kiseng talaka kuna fo mwasi yo otula ba fo momi on comprend le schéma ba c'est belé ba kabi mabala na peso ba schéma pété so ça li pratique aux à l'aise vraiment
botamba na église oui église ande poto luka lola mikuma bakendo tikela nzambe sa nzambe te sa yo moko changer makambe kende ato prier tina sa ange personnalité ko prier mingi tika kendo luka lipa et alors o te vi kaka bola libi na bana makama mike etala bote ya mana ndenge mokilizo kende potika na retard te bima piaka na kota musala otikeli nzambe nyongo ke na bima ki na zuite o ce que tali yo ke ofandi obeti masolo bele après na poka je bato bakabarate hein ya pena lambisa ngaro pia ngate oh mais ya bima ki na nazala ki taiko zonga zuma ne fiscal lambisi comment ça kota na par na jamais na obiso pas okanga batu ba faute mususa tikela ya mikumba ya lukelaka po ke ndo senga pa buko la sema moi sina ya epechanga ngakitsa mwana obena na fait du mois tout na ko to pime azolo bon dira simisa ke nyongo so boko futa ye avec obligation wana bere na ba no frère surtout ba tapoto ba moni boy na bangula na ba yo na kisasa bundaga wa moi sina ke moni bande konanga surtout albika na miso mwasi moni bande konanga to kola na bango na ngana négligence te osali ke kole kitamba mbangu oka na poka oya leki tant moi ça pesa rapport que na moni fufango ici to bakisa mususu o pesa privilège ke boya kanda kuna bino yango fauché schéma foyeba boboto le kanzambe te sali saka bande kono mekenge kaka tango koya bato bakotongo bango ya penda so bazaka bambongo makwea or na boboto ko kusunga baleki kangami lokwa mutazo pedali na fure sanga chaîne ma okende na oyebisa yo moko bongisa foi na okana mwasi yo makamba mwasi na bana simbite mais ozonga bande kono bayaka belebele ma ozo kufa na sala okumke na za donateur or ebite ka feni nezo tikala sima faut salela et demain ekenge leki ya 5 10 et 5 et monani ote na zapena ambunda penda mbaba kisa obweli ete mais okokisele pete po comme c'est goy foyeba technique de guerre mikolo formation c'est une esprit andako même bana no propre l'exemple on a sei on a zo succès là chaque lundi bien jeudi tira bon position mama tambongo ça beta chakula imbwa ou bien sala poto ko cha penda sukali mingi te tande mungwa muke na te comprendre so la mi biloko moko neta mame so moni bana mwana moko azoli ngo afeka petit papa biloko pende ja kitoko mama bakicha muchuchu la sike mwana wa za challenger lokwa koki biloko fo oyo wana to bwake na ngola ye moko kozonga na diamant ke mwana o soko pesa sanji na kokita wana mwana taba sengi o konje ko tinda te ngeno kufa pamba wana goigo zala wana yo azala wana kola ka wana omona ka yo de bana moko soko fonctionner na classe te tinda ma sœur ou bien azala prêtre po amana moko akoka balaki mais bana omona ata mapa mukoko yo kitoko de sentir comment potepoto ngai mwana so melango ne sengo c'est qui fait bagarre yo tant que so mela potepoto telle que carte géographique na boke na Angola non peut-être face en Afrique du Sud et puis le candidat makoloti na Zimbabwe pendant tala be au tête des grands potepoto papa ya kitoko ça va et puis changer combo c'est comme OK o penda na chelio ne motema de kitala na pesa ba périmètre faut ba pali tala oya lera kwata challenge na pesa ba chine vraiment kitoko voilà parce que na habité na nga question ma suka po to kabana biso lelo komona ba jeune kala ngango kala iteki nga ko pesa no message mo eza clé pour na ba jeune comment to ko se débrouiller pour ba jeune nani akoli aveugle ya tina 25 ans bala c'est vie mutu to azotala vie ezalaka na engagement ya mutu ye moko nenga so se sentir o azokola bien bimana goigo na ndako o azomona ke shebango manka bande ko beta kopa libando ko mata edi masole lero on a bisa yo vie ba prena kango ya ona sepera na bano ba kimanda ko na ba 17 ba finga bango ba ndoki ba langa ba mesa wenze tala bana na tina ba feseka 30 ans ata bongite a dépendance na mutu te alala jamais sambwengi nde ba tozo toni se babar bango peso le kana manka toujours titulaire à poste à bière azo swela wapi achelo ngina moyi yomoni challenger alinga ferie te alinga mvula te pe ko tsaba manka batato du jour na mona mutakenda kazanda zana marchandise mama sombi balo so kata mama ka chemise combien 1000 mama na lali yo kuna mi manager so za yuma 2000 ote 1500 tout ça bambo akomlo na bana yo pourquoi bo tala mbongi paki afuti ndako ozo tuna mutazanga marchandise mais na zanda za titulaire pe yebana abilo wa dessin animé Tomé chéri ba yebana te me basala bango yebana mukini mobimba ko tsape mbongo mais bango mo batikala komona na te schéma ya vie bima Tomé chéri o yebana mais ça ba mona yo mokoti la non pesa ba schéma vie ça la kwata
vraiment na sepeli fort. Voilà, merci pasteur. Tout le monde a fait la fin émission na biso na ebité nga au pese la différence il y a voyage mutu aki peut-être mbanda ka to mutu ki na poto mutu a mati avion to mutu a mati na masuwa nyo c'est ça voyage. Oui, ça voyage mais voyage au lobby déjà bien précisé. Voyage à voyage. Na ebité revenu to koma na ngwa ko poto ezana ba avantage ndé ya musalo eza wa salité na poto remboursement bien. Mais ne pas dire que batutu bakenda poto nde babonga. Batutu bazana kisasa otalinda kuno kamo kan na mutu uti poto ko o asa osani vie ezaka organisation soki biko bomba 1 attendre ko komaka na 10 soki biko bomba 10 un jour ko na 100 loi ya vie okoki ko sambela te ba union na batutu mais nzela ko bonga nzamba likeleli po otosi loi vie senga soki biko luko bimio ke cop est-ce que loko sambela te mbongo ko landa yo au compte to ba prière ba kanga maboko ba ninko lubonga te ba ningaka nzambe nanga ko sa akosala est-ce que ba bonga wapi schéma vifo eba to sa loi ya nature mukili po koma yo moko lobi folia va ko lia fo luka pona ko luka fo za courager eloko sangi biso na vita la so bi ko luka fina o se plein de tena makamba batu comment musala muningo o ko kapete so ka pesio mozo tonga e pozo ke les zuwa ya le kisi akansaka ni ba jeune baniko fa na coin ba sala ka rien ba talibale ba ko ba joueur so ba tali musique ba ko ba musicien ba kiti ba couper ko ba musicien allez ba se consoler na ko tsaka ba si mateur lokuta na ba fio ba zana suso ko ba musicien ko ba rupa ba musicien so zale o latika ko musicien onaka na ke papa ya shikito ba jo ba sala ba orchestre na quartier na combo jamais ti kufa ba misa ta lever de rideau mais tande ba tika ba sina ba se mon dire compagnie c'est ka ya quartier ba fia na ba se belé muto ko bengi ya bien bala ye tenika escrow wana tant que ne base ba jeune bango au tala musala cameraman tout partout o tali to rien est-ce que mon quartier fanda o ba sa ba misa ba bum kana to zo sumba yeleo wana bangara bango papa sa ba faute banzembo yebana nzembo yebani partout mais yoka misa ndako zo bango ayembel pasa na fe fara kita pasa na ko matata mais nzembo na ete wana nzembo na ete fara kita obisoka kita ka manze mo nge cartonné mais nzembo ba tezo renye ba bino ba musicien likolo ya simandako ba yebi ko critiquer ba tara bango na wese so zo sukola mana ya roi bino tu ga mboko voilà parce que moi de la fin et puis ba salutation na batel biso te moi de fait ça ba tunyo so kutu batonda na sepeli mais to bangande corona faut ça 1 mètre te tika bon biso ba linga ko la ça ba tuté po na pesi mbote na chérie nanga Blandine gros bisous pas soja je t'aime na pesi mbote na Adèle Mbouyi maman na Christophe na pesi mbote na Ebwangio plus que Estelle na pesi mbote na couple nzinga suki dans Caroline du Nord na pesi mbote na Jean-Paul Dounia na pesi mbote na papa nanga Igo pasteur na vina mama place aux Zanzamba Pambola na pesi mbote na ma Janine na pesi mbote na ma Vitaline place aux vraiment na lela bino tu fort na pesi mbote na Bavou Richard Samba place aux Oumela na pesi mbote na coach Chisnovic place aux Tampote Oumela Dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na ndeko na Matuvova Anna autre m'a dit Mel Parfum yo batika yo pende sur betka plus 33 75 39 030 94 base wa pena mobimba donc na bina lo baté ba parfum en gros en détail base na pesi mbote na mimia iko na Cape Town na pesi mbote sans oublier na yemoko Zino ça fait la double nationalité place aux abatika yo na pesi mbote na batu nyonso bangaka to la pete monde entier vraiment ça peut puis bo s'abonner massivement à la chaîne abiso ya chaîne Gossip DRC News Gossip DRC News Gossip DRC News donc bo s'abonner massivement et puis na pesi numéro nanga 084 75 18 112 vraiment bino tout na lela bino tout fort bo s'abonner massivement na chaîne yo tarakaka yo yebi na lela donc na cameraman na biso nani Jesse vraiment qui toko makasi na yo moko pe lokola maman merci à toi voilà merci vraiment la bateau tout ba disposer qui temps pour la Rolanda biso bo hésiter te ko partager vraiment vidéo ko sala biso bien ba remarque ba reproche et on est tous à ranango vraiment besoin merci vraiment na bana tout ya Cape Town bana Jobour ba fan câble ya Kirite Chimpi Montamakambe puis aussi na Istanbul na Turquie boutique ezama encore Tic Tac boutique chez Oxy Mukoko, c'est-à-dire que Tic Tac boutique chez Oxy Mukoko, les Lions d'Istanbul, osa vraiment mon bimba. Merci aussi à Kalo boutique Pomba Swag charge Yambo Kamolati ya Congo et puis aussi à Kokoloma
Lumière d'Allemagne, Nazoma Batora Badada Olongo na Suisse, et puis aussi à Cynthia Lumira depuis Portland, Maine, sans oublier Nazomona la mère de jumelles Pauline, vous Paris aussi t'appartient, et puis aussi à Paulingot Kitoko Petaï Penyoso, Paulingot Kitoko Petaï, merci aussi à Cynthia Lumira depuis Portland, Maine. Tout le monde est bon au prochain numéro.